Lipasa Mambongo, c'est un individu, c'est un imbécile. Non, na point wana te. Te, na point oyo. Na point wana te Liverpool. Lipasa, soko soko ngai ngai naza sniper international de Ferre Gola. Masasi na nzoto. Lipasa Mambongo, c'est un PD, c'est un imbécile, c'est un individu, c'est un individu, c'est vaurien. Ape moto ya mbongo te. Po moto ya mbongo moko te bayemba aleka na bateva ah, ah, ah. aya kota na bétise ya polémique sikoyo tokonage na yo yango tolobi ti ayaka na babulu kalinga fere fere nde aboyaka c'est un pd lipaso ya mbongo c'est un pd. Le 24 juin biso tout na stade de Martyr, moi ezala mbula ebeta malili ezala, biso tout tozala na stade de Martyr le 24 juin. Rendez-vous n'est pas manqué, moto ozanga te. Le 24 juin moto ozanga te, à partir ya 10 heures bacaméra batutu bagloire ya biso tout toza wana, toza déterminé mpona kotondisa stade wana, toza déterminé mpona kopesa bato la bonne musique. Yango moni mama de Cibamba babaki kolia komela eza obligatoire po biso toza na fete ya lokola stade afali te. So esili, bato babimi, bapanzani neti basoso. Ya lokola stade Héritier te, bato bayebi kepiaka nde toyebi toki mama olala, tosubi, tolali. Stade affaire eza so esili, tokemela masanga fete. Lelo komona bato baa na bainvitation ya concert, lelo komona concert wana eza mpe danger te ya kofera oyo tobeta awa na Rotana. Ezalaki danger, ayembaki danger. Concert moko te Fali abeta eleka oyo ya Rotana. Fera oyo totobeta ya 200 $. Mais bino yaki 200, wana yaki 300. Kasi te ye biso Différence ya 100 $. Biso toa bongo, so tobeti 200, Fali abeta 300, Fera koya 500. Tona concert après stade de Martyr, concert à VIP na chapiteau Pullman, déjà bato bato to bayebi eza 500 $. Eza makambo oyo mpe osalama na show eza d'ici là. Yango tolobi Na show 500 $. Yango tolobi eza na mabe te. 500 $ abeta, bafuti billet te, abeta 500 $ showbase ya ofele. Omonaka okabola bainvitation. Concert afali oya nzembo ni yo koyoka. Totali concert afali bande ti suka, ni nzembo ni Fali ayembi na baorgane, orchestre neyemba na baorgue, orchestre afali chorale nango bayemba na baorgane, nsima na ye babetaka na baorgane. Ye moko Fali moto ya organe ya makasi mpe ayembaka na lolemo, ayemba bibi bibi ye bibi ye bibi bibi, moto ayembaka nano na lolemo. Tokoretenir, tokozwa eloko te. Donc concert afali eza ya bapd, eza ya balesbienne na bato kaka ya basentiment, mpo Fali abeta musique ya basentiment. Sentiment ke ngai na tofandi beta mosusu to tokemela biso badiamba na concert afali, tokemela shisha na concert afali mongo, oretenir eloko te comme conseil, comme tokenduli ozonga na eloko mobe te, ozonga na basentiment ta mosusu ya kwiti ya shisha, ya kwiti ya castel oyo bamesana komela. Biso omoteke, biso tolakisaka nzela. Totiaki 200, Fali aye 300, ake su 500 mpona 300 na tomoni moto afuti billet te, tomoni kaka bato baye concert affaire. Quand même toyaki na bato baki présent, obeti masolo ya ba 500 $, etekami 500. Concert affaire ezalaki na Rotane, ezalaki moto aya futi mbongo akoti. Ya Fali tomoni moto ayaki te, ya futi tomoni. Kaka omonaki babillet ya Fere, omonaki babillet. Ya Fere ezalaki 200 $. Fere autaki, Fere autaki na place ya mpasi, bato bayaki bamona Fere ndenge aoyemba, ndenge aolata. Fali eleki bongo te. Fali eleki ke bakaboli déjà babillet d'invitation, pardon, mpa bato baye bakota. Tomoni teke billet etekami na porte. Concert ya Wenge ya Pullman, billet etekama na porte. Ya Fali esalami bongo te. Même ya oyo baa bashowbase, omonaka billet etekama te. Tomona bato mo même stade de Martyr billet etekama te. Fali azwi système akokabola nde billet ofele, aolesa musique, musique elesa ye te. Donc abeta bongo mpona basentiment na ye, baya komona ndenge atie maverni na ye na maboko, baya komona ndenge ayemba na lolemo, bamona ndenge alata bilamba basi, bilamba to alati na concert ya Pullman, bilamba basi. Moni veste wana te, veste wana, veste ya basi. Te, eza mibali. O te, ngam na oyebisa yo, Fali alata bilamba mibali esu pamba pamba te. Fally alataka bilamba ya basi. So otali depuis tokoti 2023, aolataka marque ya basi, ndenge bagloria balataka, ndenge badorkasi bolokoko balataka, nde banaomi ye balataka, nde Fally olata veste. Alataki ya veste ya basi, babimisi yango na réseau so, veste ya basi, blouson alataki wana oyo atieli manzaka, oyo atieli banini te, baplaquer manzaka. Eza vernis. Baplaquer manzaka. Vernis ya noir. Te, mo mobali atiaka vernis ya noir te, ni vernis ya rouge, ni vernis ya noir. Mo mobali atiaka base, basali propre manzaka, nde basali yango monaka ezaka base, batiaka base apa mpo ebimaka propre. Yo otya vernis, ye baplaquer manzaka. Fally baplaquer manzaka doya neti mwasi akenda luka mibali, ayebi ke nde na boye na benda beauté makasi ya tanti Gloria. Option nakomi kuna, nabebisa baliverpool mutu, nakobebisa baroki kilolo mitu, nakobebisa bakevin mitu. Ndenge moko Fally akoya makambo nayebi nde nakaya boye, il faut pena naya pena baplaquer nga manzaka. Donc nalata bina nde basi balataka. En plus, blouson alati wana ya koyi wana, blouson ya basi, alata yango déjà na Terminator. Akendaki akutani na Macron, alati pantalon ya basi, alati chemise ya basi. Azalaki na Grammy na États-Unis, kote babenganaki ye kuna chez baaméricain, alata veste ya Dior ya basi, eza na boucle awa. Azolata bilamba ya basi to oyo eza ntango olata bilamba ya basi te, aoyebisa biso eloko. Mais déjà na ndenge ya vernis ya noir, on a eu peut-être ya kosala bainvestigation, tomoni eza nango na ndenge bino bokende nango wana te, eza nango na sens moko normal, azolutter contre makambo basuicide. Te, mwana mobali akotya vernis ya noir te. Depuis Fally, Fally akola awa, c'est un Congolais, akola awa, c'est un moto ya Kisasa. Depuis akola, so ezalaki ye te, so bon, tolongola Fally, so ezalaki moto mosusu, ezala Ferre, bongo bosepela nango te. So ezalaki Héritier, bosepela nango te. Fally aza mwasi sikoyo. Fally, c'est un momi ya bamisie. Wana eza vie privée, tosola masolo etali musique. Misango na mpwasa boye, musique yango wana ayenaki mwasi na musique, eza normal. Otya vernis na manzaka mpo ani oza parent irresponsable wana, bana mikolo wana, mwasi otya vernis, vernis, otya vernis ya noir na maboko ndenge nini? Eza ndisi. Ndisani. Mais ndisi yango nde ndisi, bomonaka ndisaki bomwasi yango wana te. Yo moko na ane oyo osali mambo tu ya mabe, obali kaka na ane oyo. En plus abaleli biso président France, obali président ya France, tokozwa mwana ya métis, tokomi na mbanda semeki bokilo na biso président ya France. Na miti oyo biso bacongolais, France aya so eloko te. Po le seul Congolais oyo abali président, saint moto ya Pullman, moto ya vernis na maboko. Après otinda bapédé baya oleka na TV, baya oloba non, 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 botika biloko wana, eza mabe. Rendez-vous le 24 juin. Biloko na bino wana, biso obengi na bapédé na balesbienne, boya na moto akufa te, étouffement ezala te, nzala ezala te. Mpo faire stade eza oye, ole, omeli, otali ndulu, eza otonda. Eloko ecréer baproblème na stade afali eza mpo bato bakota nzala, ecréer bamort. Eloko ecréer mpiaka na stade Héritier, bato bakota nzala, ecréer mpiaka. Point barre, point barre. Parce que yo tomona mpe video ya lipasa bambongo. 5 lipasa. Maza mécène, Ferre Gola pa yembela également, tomona yo Ferre Gola yemba te. Ferre yembela lipasa bambongo, Ferre yembela lipasa bambongo, chef d'œuvre. Yembela lipasa, lipasa ko bambongo te, mpo lipasa na bambongo te. Bambongo na aliaka nie wana awa eleka te. Lipasa mbongo aliaka nie, je te jure, aliaka nie. Lipasa bambongo. Lipasa bambongo wana, bambongo na bino bolelaka banie wana. Série Ferre ayembi, azali na mbongo akolia banie te. Olonge mambo akolia nie, oza su pédé, amesani te. Bamesana, bamesana yango, batete ndai maboko banki, ana mbongo, ana bandako ya betage. Bamesana yango nde babedashu, bamesana yango bavene biso Eric Mandala patron wana, bagrand mécène. Epasa bambongo, c'est un individu, c'est un imbécile. Non, na point wana te. Te, na point oyo. Na point wana te, Liverpool. Soki ngai naza sniper international de Ferre Gola, masasi na nzoto. Lipasa bambongo, c'est un PD, c'est un imbécile, c'est un individu, c'est un individu, c'est vaurien. Ape moto ya mbongo te, po moto ya mbongo moko te bayemba aleka na bateva aya kota na bétise ya polémique. Sikoyo tokonage na yo yango, toyebi ti ayaka na babulika, alinga Ferre, Ferre nde aboyaka. C'est un PD, lipasa ya mbongo, c'est un PD. Lipaso ya mbongo, c'est un PD. Nga nayebi elelo. Alinga Ferre. Ayaka na bulika, alinga Ferre tellement que Ferre, c'est un noko, c'est un responsable, c'est un papa Hervé. Biso g wana, baPD elekaka te, ata shenge elekaka te. C'est un PD, c'est un imbécile, c'est un individu, c'est un moto aliaka mpe nien, c'est un nien. Lipasa bambongo, Ferre azalaka bongo. Apesi fe, api Ferre aleki na mbongo, Ferre aleki na kitoko, Ferre aleki na aleki na mbongo, ma ayemba esu na bachance. Ayemba ebongo, bato bayemba, bato tu baFerre bayembaka na mboko. Est-ce aleki Ferre na mbongo? So opesi moto peut-être 5000, bayemba yo, oleki Ferre na mbongo te. Ferre kuta asali yo plaisir, ayembeli yo Kevin, après abimisi moto, abimisi alipasa ya mbongo, c'est Ferre Gola. Boyebi yango bien, vu que aza PD revc yaya. Fally ayembeli bato ebele ti mpo ani ayembeli mpe te. Merci mbokani mpo ani te. Merci mbokani ayeki na TV, taloba te ke oFerre boye. Ntango aose, c'est que c'est un PD, c'est un imbécile tout fait, c'est un moto aliaka nien na sani ya mbele na fourchette mpo akaba mbongo. Soki Ferre ayembaka, atongi, asombi na motoki na ye, lobi lipaso ya mbongo azala te, Ferre ozala, point barre. Donc c'est un individu, c'est un imbécile. Lipaso ya mbongo oza imbécile. Kotanga sukomba Ferre te. Bino bato moso okutana, fo kobeta yo, bapandi yo mutuka, batobolo bapine, allez, bakela yano na chambre. Non, on doit clôturer par ici. Liverpool, tu comme la souka. Déjà, s'il faut lancer un message clé, na bagoulo, on va Message clé, rendez-vous le 24 juin. Tous les Gaulois, tous les fanatiques à la bonne musique, rendez-vous le 24 juin. Le 24 juin, biso tout na stade de Martyr. Moye ezala, mbule beta. Malili ezala, biso tout na stade de Martyr le 24 juin. Rendez-vous n'est pas manqué. Moto ozanga te. Le 24 juin, moto ozanga te. À partir de 10h, ba caméra, ba tutu, ba gloire, ya biso tout, toza wana. Toza déterminé mpona otondisa stade wana, toza déterminé mpona kopesa bato la bonne musique. Yango moni mama de Cibamba babaki kolia komela eza obligatoire po biso toza na fête ya lokola stade aFally te. So esili, bato babimi, bapanzani neti basoso. Ya lokola stade Héritier te, bato bayebi kepiaka nde tobe toki mama olala, tosubi, tolali. Stade aFerre eza, so esili, tokemela masanga, fête. Po moto abeta stade asolo, Ferre abeta stade ke so esili, tozwi, toke tiki na ndako na ye. Après wana tokabona, tokemela masanga ti dimanche na ntongo ya le 20, ya le 25 juin. Après tozeli le 30 juin, toclôturer mois de juin. Ya te oka stade oyo toleka wana ke so stade esili, bato Héritier bakelela mpiaka, tokokufa, Héritier abomisi biso, nani atindaki ebeta, ezaki dernier fils. Omoni ndenge Ferre, omoni Ferre ezalaki stade esili, toke fête. Yango stade aFally te, so esili, e Fally abomi bato, e Fally wana ndoki, e Fally asala na mpiaka. Moi Fally atondisa stade, tasala mpiaka na stade. Moi stade ezalaka mpenaki fo etonda ntina suka. Etonda, mais débordement esama tiki banda mosusu ibanda. Stade ya Wenge ezalaka ordre, stade aFally ezalaki te ke o ordre. Stade aFally batika porte ya kofongwama. Nga naka kota stade, nazalaka na ndule ya Wenge ya le 30 juin ya année passée. Sécurité ezalaka assuré, oye mpena okota, bosimbi mai, babi tika yango. So ya Fally ezalaka bongo te. Yo mona concert aFally, bato batiaka molongo te. Concert aFally te, molongo ezalaka na concert ya Wenge ebandaka depuis na porte ntina PNMLS. Ya Fally ezali bongo te. Ya Fally, ngai na Huilerie, Huilerie vide, plein ezalaka côté, bato bakota ofele. Donc ndulu aFally, porte ezalaka ouvert, bapekisa moto akota te. Yaloka ndulu Héritier, ndulu aFally na Héritier eza ndule moko, bato bakota na bango ofele. Ezala te ke o moto apekisi olakisa biye te. Concert aFally, ngai nazala kota stade, concert aFally ezali bongo te. Soki affaire ezala sécurité assurée e moto ava kota, fo ozala na bien na maboko. Ya Fally ayaki bongo te. Fally ayaka, so boye bokoti wu, so boye bokoti wu. Ngai moko nazala wana, natelema na tana yango na baimage na filma mpo na oto perdre telefone wana. Ti Fally abima concert, aleka nzela na biso, Kabinda, kota direction na biso oyo. Fally akima lokwa moyi mpo ebeka bobi, bato akima lokwa moyibi mpo yebiki bapesi makambo mabe. Sikoyo Ferre efiki bapesa makambo ya bien, ezalaka toye na ye na stade, tozongisi ye ti Bovan, soki ti Pullman, soki ti Hôtel du Fleuve, aolala. Après biso baGaulois toke fête, point barre. Ndeko nanga, donc rendez-vous le 24 juin, tous les Gaulois, tous les gladiateurs. Opération mpe toyana, opération matisa Bâche to banderole na yo. Opération lata polo affaire sala publicité affaire à stade de Martyr. Okay. Et ben le 30 mars. Oh. Opération matisa banderole na yo. Ezala oza na New York kota ba Marseille sisi bala kuna na New York. Ezala oza na Lualaba kota honorable Gushi Chomba. Kuna na Lualaba kuna. Opération matisa banderole na yo, matisa bâche na yo, so bâche otie elongi na yo na ya papa Hervé. So banderole okomika makambo kaka kitoko. Donc bana Lualaba na makasi honorable Gucci Tshomba toya wana va ba élection. Okay. Toza déterminé bato balobaki mpo na baprovince bakozwa bapanneau na baprovince mpe bokozwa bapanneau bato baprovince rendez-vous eza le 30 juin bana Mbandaka, bana Ituri, bana Beni, bana Butembo, rendez-vous le 24 juin. Nayebi ke émission ekotaka partout. Oyo akomoni ke aya afuti billet na ye aye, tokozala na stade de Martyr. Stade eza ya calme, moto akokufa te, mpiake ekozala te. Toza na le 24 juin, moto azanga te. À part ça, Dynastie volume 2 bientôt là sur le marché des disques. Volume 2 ezwi ya mpe mabe. Yango moni balipasi bambongo bazwi trouble te. Okami te, nzembo wana ezoleka nango. Kami te, nzembo wana ezoleka po volume 2 eza na bachanson éducatif. Eza album ekoéduquer, album ekoéduquer po Dynastie volume 1 ti lelo na balongoli yango te. Volume 1, banzembo lokwa IGF eza te, nzembo lokwa Ifuniania eza te, nzembo lokwa omoi te efali yembeli docteur soki Nzadi Leteta, nzembo mabe yo yoka sikoyo docteur Nzadi Leteta oyo eza na Dynastie volume 1. Ocomprendre ke qui est Ferre, qui est Fally. Tobeta misiki moko te. Fally aza sentimentaliste, aza vieux, aza impressionniste, acomplexé, c'est un aventurier surtout fait. Mais Ferre, c'est un bosseur, musicien te ya ngai te. Musicien na ngai te. Musicien mboka na biso, basalutation toka na biso rapidement. Basalutation na ngai beaucoup plus na ya na nga Marcel Sisi Lubala na New York, ndeko na nga Francis Kibelo, passeport rouge, papa na Francina Kibelo na Ema Kibelo na Grèce kuna na Schengen, motema ya mama Naomi Masamuna. Ye mpe abe amatisa bashe na amatisa bashe bango na Kil, amatisa su bashe kuna na Schengen na Grèce. Sans oublier masa na nga David Mulumba, papa RG, hein? Papa RG, salon Gucci, précisément ale Samba na Prince ya Marine wana. Sans oublier honorable Christian Nyakero, mwana bamama Denise Nyakero, honorable Patrick Salif Tshisekedi, mwana bapapa Fachi Beton. Sans oublier honorable Kaska Songo Kalalo, 3 cas du Congo, 3 cas du monde, bana MC ya biso tout, bana Moamba, rendez-vous eza moko jour ya élection. Toa honorable Kaska Songo Kalalo ya biso MCA, azwi Moamba tout, atiango na mapeka, azwi yango ti parlement. Yango moni président Mboso abaki nyonso yaka théâtre te. Honorable Bruto de la Boursi, bana Kasavu, bana Funa, toa na mokonzi moko Bruto de la Boursi, biso tout tovote kaka Bruto. So tosilisi wana, toasu na honorable mama na biso Carole Okito, mama Carole Okito, motema ya ve na biso Christian Lomoto, biso tu na nsima ya mama Carole Okito. Honorable mama ni toujours bana Kisangani, bana Buta, bana Bayi, bana Bondo, toa na mokonzi moko mama ni honorable mama ni aza wana mpo na bino. Tovote bato tovotaka déjà po bientôt là toza na maponami awa. Tozalaka toujours na espace ele moi awa, makambo to ekendaka kitoko. Sans oublier yo moko Gloria Masa na nsima caméra. Fabrice Mande. Fabrice Mande, Yannick Ekabwe, Yapaka de Gama, Naomi Yaba, Dorcas Bolokoko, c'est du triangle. Namoni wana lisusu, namoni wana lisusu Gigal Kabemba, so natali boye namonaka su masa na nga Tarik Lingangu. Biso tout bana Force du progrès de Ferre Gola. Numéro na ngai eza piste 143 89 13 22 176. Numéro na nga piste 143 89 13 22 176. Bagaulois, bagladiateur, na TikTok naza Jenga Liverpool. Bosabonner na page TikTok na nga mpo toka na bainformation ya stade de Martyr. Bosabonner na page Facebook nango officiel wana, eza bainformation ya stade de Martyr na Dynastie volume 2. Orchestre na biso de répéter toujours na ma campagne na Nguma 2, référence Arrêt Cardoso Mwamba. Tozalaka chaque mardi et jeudi. Papa Hervé na bino aza na Belgique, Paris, mpona kosilisa Dynastie volume 2. Après wana akozala na Afrique du Sud, Kinshasa, mpo tobanda campagne ya stade de Martyr. Tokende yango ti le 24 juin. Toza wa toza papa moko, mama moko, Ferre Gola. Botenir nga pena rigueur te mpo nga na nanga sniper. Ntango nabimaka seke nayeli kaka badégâts. Nayeli ka badega. Donc badega eza ndako na nga, badega eza mboka na biso. Au nom de tous les peuples congolais, au nom de bana force du progrès ya musique ya Congo, toza awa, totikali mpe tokozala. Point barre, sans polémique. Oyo akoya kocontredire nga, nakoya lisusu sikoyo na kimono. Leo naye na tenite, deuxième émission nazwa kimono. Kimono soki ezalaki so naye na kimono, ezalaka mabe, ezalaka mabe. Teni yaka na minduki na babombe, so kimono yaka na barai koshi na bamushimata na baokuri. Okozwaka okuri ya pamba, okwei na fina, étrangle yo. Mpo na lelo tosuki na biso yango. Bye bye likili bagaulois, rendez-vous le 24 juin na stade de Martyr. Boucle, ndeko nanga Kevin. Voilà, merci beaucoup Liverpool, merci pour la disponibilité na yo. Et là, ezalaki émission moko tosalaki yango mpenza, ngai napesaki yo temps mingi ya kosexprime. Ah, te, nayebi, nayebi, opesi nga bala tanke. Napesi yo temps ya kosexprime, omela pena osola makambo Ferre Gola et puis makambo ebele ebele tomeki osola. Oh, ya Didier. Déjà, comme on l'a toujours dit, grand frère na biso, les propos tenus langage que son auteur. Donc Liverpool, ngopesa mbote. Te, napesika ya Didier mbote, grand frère ya mama ni grand frère ya mama biso, honorable mama ni bango bagérer nde la paix victoire ve na biso Didier. Bato bagérer mapa ya Congo. Merci vraiment. Voilà, déjà, comme on l'a toujours dit, les propos tenus langage que son auteur. Et puis là, boyoki Liverpool ndenge auti kosola makambo asoli et engagé kaka Liverpool qui est notre invité nde auti kosola awa. Déjà tokomi na suka émission na biso. Merci à toutes ces personnes qui nous ont suivi à la fin, merci à vous et merci là à Fabrice Mande oyo ayebi dialo ya takarbi lelo makambo dialo betika mwa mopanzi. Fabrice Mande na katikati, vraiment esali bien. Et puis là, merci à maman Judith Kalanga, merci à Njori Mukenge qui est là avec nous et merci na bandeko nyonso balingaka biso, basenaka biso mosala oyo tosalaka. Merci à mon vieux Gino Wembi Jimani patron, merci au boss Gérard Simoni, merci à madame Karine Kololo Boni, Jojo Ngonda Imen Bourgeois humble terre avantageuse, merci à mon vieux Dachumba Nzete depuis la papa na Melina Safnat Bian na kati ya Belgique, merci à mon vieux Pichungi Tuka 1 plus 1 à Paris, merci à procureur Louvezo na kati ya Paris également, merci na bandeko nyonso bazalaka na biso oyo bazokontinue kokomelaka biso oyo mpe aombi na kati ya Mwanda, Glody Dondo na kati ya Kinshasa, Grisel Bokwe na kati ya Kin. Et puis là, merci à maître spirituel, au maître spirituel Père Zola. Bambote ebele na yo bisika ozwami. Nkolo apesa biso makasi ya kosala na baémission yango. Toza wana toujours mpona kosala mosala, mpona komonisa liboso ya bato to ozali compétence to mpe mosala toyebi. Tomonani mbala nsima avec un nouveau numéro et là, portez-vous bien, bye bye.